ni eza blague te eza pena penza blague te eza na bato baza ko kosa bandeko na biso a partir d'Afrique bandeko na biso misusu bafanda déjà na ba Brésil ba misusu na ba Colombie na Amérique latine kuna bafani sa makambo déjà bien mais toza na bato kote na Canada pe États-Unis baza ko exciter bango boya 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 soyi boye kote makambo ozala bien oui makambo ozala bien ozoya na sina ndenge nini ozoya na situation nini yango ne naza kolobela na kati ya video oyo bandeko nanga soki video oyo ekwedifie bino bo tinde lango pe bandeko na biso oyo bazala na posa ya kosediker ya kozua ba vérité ya poto a partir ya video oyo na États-Unis oto bengi grand monde États-Unis soki ozana mukanda te soki oyeka ka maboko maboko mukanda ezate bande ko ebele baza ko katisa baza ko tambola penda makolo na yebi ke ce n'est pas donné à n'importe qui kozala na courage wana ya ko katisa penda ba place ya ba piton ezali ba anaconda na ba forêt Amazon wana ba congolais ebele baza ko risquer vie na bango jusque pona ko kene na États-Unis batu baza ko zwa ba violence na nzela baza ko sala mabango makambo ebele baza ko botola bango biloko na babalabala wana mais juste pour nakoyana na États-Unis na Canada. Alors bani konanga mutu oyo apesa yo idée apesa liloba ke non soki okotikaka bakosali so congolais asalisaka muninga te na États-Unis. Neza pe na Canada congolais ob ngana yebi basalisaka batu te. Bakopesa bino ba information de l'oreille de zé à l'oreille. Ya munoko na munoko bakopesa bino ba information mais oyo bango moko baza ko maîtriser te. Ndeko nanga soki oye na États-Unis surtout soki ozana mukanda te oko souffrir makasi oko zala na difficulté ya kosala oko zala na difficulté kosala makambo ebele soki ozana mutu oyo akopeso mukanda ezana bato misusu noa kongole lisusu mingi mingi akobanga ozala mutu akobanga en tout cas makambo eza ebele makambo eza ebele namoni na ba télévision pendant eza ba CNN eza pe na ba France 24 balakisaki ba congolais oyo baza ko komba komi États-Unis baza ko lala libanda eza vérité bato ebele baza ko souffrir yebisanga nanu na hiver oye ozofana na New York na hiver ozolala libanda po place ya kofanda eza te oye boye kaka mukanda eza te ozakaka mutu moko boye na yebi ke epa na biso souffrance eza mais soki osio se maîtrise déjà na niveau ba Brésil ba Colombie luka nanu mukanda kote kuna mukanda wana ekofacilite yo mingi koya kotoyo koleka mukanda na biso ya ba congolais mukanda ya ba brésilien ya kote ya ba Chili kuna ya ba Colombie baza na facilité ya kokota na États-Unis na Canada koleka mutu auti na Congo biso ba congolais na poto mingi tozomona na réseaux sociaux tolobaka ngo mutu okomoni mutu alati bien aza kotia aza koposte ba photo na ba Instagram na ba Facebook azobi madanger mais koto yo ba réalité eza mususu ba réalité eza mususu ba congolais bazo souffrir mingi surtout bo baza koya sa mikanda baza ko souffrir omona mutu mama moko ayena bana soki misato ba ayaki tamusu na mobali mais simbaki na balabala te tamusu mobali akufi ba yeka kana bana ba avancer ti ba komi na ba États-Unis mais kokoma na États-Unis sika tamusu mutu aze kopesa ebula ya koya mutu wana azoyamba sufoni te mutu wana olia yamba bango apesa bango ata place mutu wana pe azoyoka azomona na lisusu te azoyoka na te mutu wango abungi sika ekomi yo na gouvernement. Gouvernement pe apo ya Canada sur ya États-Unis. Gouvernement ekabelaka mutu lo kote. Eza nde na ba agence ya mike oyo eza ko s'occuper na ba réfugiés na ba paya o bazangi mikanda bazangi place ya kolala. Si tout tala sika soki ba boza nombre ya soki ya ba 10,000 20,000 personnes o ba oti koya. Po ba kende ko koma na niveau na tour na yo po ba pesa yo place. Pe zala nanu na chance wana ekozwa yo kombe deta souffrance libanda na mikolo eza mwa bien po malili esili tokomi na ete ezokende bata ya hiver kobanda na novembre mbula ezobeta tina ba mars ba malili wana ya ba neige eza blagite sika oyena bana mutu apesaki yo mwa information ke no koto yo gouvernement ekosunga bana bakopesa yo ndako
lokuta koto yokaka na batu oyo bakolo mabele ba américain bango moko bazana difficulté ya kozala na ba assistance sociale wana koto soki ozana mwana bakosala mwanyo subaluka papa ya mwana wana po azwa charge ya bana gouvernement izwa ka charge ya bana te gouvernement isala ka mwanyo subazala libre bakima ba charge wana soki olingi kozwa probleme na mboko oyo bo zala papa mama ya bibota bota okozwa probleme parce que gouvernement ezwa ka charge te la seule le seul pays na Amérique du Nord où emeka ka kozwa charge ya bana par rapport aux États-Unis et au Canada mais na Canada il faut kopona pe province province kaka ya nini ya Québec parce que Québec bazana ba système ya ba européen système ya ba français sika makambo belele ka na France yango ele ka pe na Québec makambo belele bozomo neza ko baluka na Québec mingi mingi ele ka pe na France yango bozomo na kaka na province wana nde côté bana basala ka mwa makambo ya bi ba système ya famille wana ko protéger famille ba mbongo ya bana ezalaka mingi na Québec parce que bango bazana système ya ba français mais soki o guiye pena kolongwa Congo o mati pena makolo sali moyo soko man États-Unis avec espoir que okubana okozwa assistance ya bana okosi nayo tala na nkote kuna pona soins médicaux suba soins médicaux faut zala tana des travail des job pour ozala capable kufuta soins médicaux nayo parce que ce n'est pas facile États-Unis eza blagité et puis lika mususu boza kobosana soki oyé na États-Unis il faut osala renseignement salomé renseigner bien parce que États-Unis eza kaka ndenge bozomo na États-Unis eza na ba état ebelé na chaque état eza na façon ba salela ka makamu na bango eza na ba état mususu sécurité eza bien té kuta ozokuta pena mutu aza kotambola na arme aza kotire bato sika soki oyeka kabiya ya osalaki mwa recherche te oyeko mibo kakana ba province na ba etat oyo tamusu ba place o sekirite za likolo okosuka nenge nini ubie oye ozana posa obanda kosala musala oluka mwa mbongo paske sa ne va pe fozo wa mbongo pole sa famille ofuta ba loye biloko wana okomi na province oyo baba nini to ya chômage eza élevé misala ezate okosala nini yango ozomona eza na bato bakokre baza kozwa ba déception minene na poto parce que baza kosala ba recherche te avant koya na poto bato ebele baza kosala ba recherche te ye kaka so bapesi ozokende États-Unis ya pona ye esili nazokende États-Unis yango ya wapi ya kote nini États-Unis eza munene ozokende Californie, ozokende Los Angeles, ozokende New York, ozokende Washington, ozokende Vernon, ozokende Dallas, ozokende wapi ndeko nango ozokende wapi. États-Unis bandi nord, tisid, est à l'ouest, na centre pe ba mboka eza ozokende Arizona, ozokende wapi ndeko nanga. Sika yo emuta kokutu nomba kesho ya boyobi yo zelana nuna koma ozo kende wa paske plase onga tamusu na se stabilize nga na sina ye koli sisteme awa pa tamusu na zwa deja musala oyo na tangela na za deja nango sika yo nanu tangite tamususu misala ya maboko eko ipona yo eko simba na plase na za eko simba te eko simba ba plase mususu me yo ozo ya kaka paske oyo kikene gilma sa zalaka na Canada yo ozo ya kaka plase ya zalaka oyobi oko bandela kuna eza bien koya avec ba ide zala deja na ba mwa ide ya chaque ba province oyo za kokendela soki ba province ozo kende oyo lingi kokende ba province oyo balobaka ka français olingi koya esika nga na za eko simba te paske esika na za ezalaka français te ezalaka anglais il faut kende na ba Québec sika batu ebele baza ko souffrir na ba États-Unis wana batu ebele eza na batu bozaye komona bomona ka bango lisusu te abunga na ye azalaka nina ba réseaux sociaux te azalaka place nyonso te abunga eza na basi ebele bozwa komona wana baza kosala makambo ya mabe juste pona kolesa famille parce que bazalaki mal orienté parce que ba place bakendeki eza ba place il ne fallait pas bakende ba place ba komela ki ne fallait pas ba komela place wana ba place eloko ba izbazaye ko kanisela na ba réalité eza makambo mususu ozoya ozana mukanda te me ozo boule ke eko simba semaine ali bosse ko simba parce que ozana tamuzu na deux personnes ba koyamba yo mais après un mois après deux mois il faut comme luka ozama ozomona eza na ba tebele ba kota na dépression bato ebele bakoma bato ya ba stress ebele bakoma komelamela biloko ya mabe bato ebele
pona soni ba kima pe réseaux sociaux parce que ezo simba te ba kimi. Donc ava oya ava ozoa mwanzo to na yo wana otiango na kati avion oya koluka zala ka satana batu ya connection zala connecté na batu moko bo ya sûr ata soki za bande ko na yo te mezala na batu oyo na ba réseaux sociaux za ba groupe ezala kebele na ba na ba, na ba Facebook ba Instagram ba réseaux sociaux ba connection ba groupe ezala ka eloko na ko encourager bino na una liboso boko taka na ba groupe par exemple ba groupe de congolais aux États-Unis groupe de congolais soki au Canada biloko anenga na ba groupe wana ekosali sabino kozala na connection na batu soki oyezala na batu moko ata ya sir ata soko za na mukanda te zalande na batu ya sir oyo soki oye okoti bako orienter yo bako pesa ba orientation ba directive koma kosala pona kozwa document boye koma kosala pona kokende boye koma kosala pona kozwa musala zalana batu ya sir ezala te kaka batu baza ko pesa yo ba ba rêve moko inutile zalana na batu baza ko pesa ba realité ya vie ba ero ko mata avio ozala sirke place na zako kende na zoke nteka ka pona ko kolia na zoke ne pona ko pona ko sala na zoke ne pona likambo boye soki ozoya na makambo ya classe zala na groupe ya bato ba zoke ne classe bango ne ba ko orienter ou bien soki oza ozoya na classe me oke okangamana bato ba salaka bato na ba ko orienter na misala. Et puis, si vous avez un ba manufacture, vous avez un manufacture, mais si vous avez une idée de ça, si bien assis, si vous avez un kota de ba programme ya bien, bato na ba orienté au pena ndenge ya bien. Soki oye okutena bato baza komela ba diamba, musa na bango komela masanga, yo pe okosuka se na masanga na diamba. Eza la vérité ya mwana. Alors soki olingi koya na makambo ya classe, kota na ba groupe wana groupe ba groupe ba groupe groupe beleza kana ba Facebook, groupe ya ba étudiant congolais ya ba étudiant camerounais, ba francophone États-Unis, ba groupe na zebele na Facebook. Sika partir ba groupe wana, zala na batu oyo boku pesa confiance oboku bana kosolana bango. Ata soki oye ba kotika yote batu wana nde sika baza la clé na yo avant koya. Il ne faut pas koya kaka parce que mutalobi koya yaka na yo. Zala na nusiri na mtu oyo abozo solo naye zala siri ke akozala tamu capable okende ko zona aéroport ou bien ozala capable ya ko peso ba orientation moko de base po o se stabiliser na mboka mais soki okutani na ba voyou oza par exemple moi si okutani na mobali ozala kaneka kawana pona kusakana na basi akoyamba yo cheye comme ozana oza tamu sotala mukanda te ou bien ozana mukanda oza mupaya oye mi place ya kolelela te akosakana nayo nasuka akobwaka yo zala prida na makabo za kosala surtout bino basi koto ezana system okomo na peboye mobala bandiko use ko utiliser yo parce que oyebi makambo te parce que ye muto ayambio ozana posa na epo na orientation pona ko lakisho ba place boza la prida ata soki oyebi muto te soki ango soko zongi na okoti na groupe wana zwata ba mama moko bo ba sœur moko bo soko za mwasi zwa ba basi oyo bakota deja wakala soki oseko fe na mobali parce que mibali ba yeba kama kambo ebele ezana mibali oyo bakoya kaka pona ko utiliser yo ba makambo na ezebele na réseaux sociaux ba déception ezebele tomona ebele surtout pe ba mibali biso ba kongole to meseni kolata omone mutu aza kolata mit aza ko tchaba photo akati mandefu yo za ko mona big garçon na ndepe na ye poto esukola ye poto esala ye boy wana eza ba délire ya pamba pamba na réalité mutu oyo abonga na Canada mutu abonga na États-Unis okomona ekaka azala ka simple bao baza ko échouer na poto omona bango baza ka compliqué bato omona ke alati pena kazaka ya chair soko kebite na porte-monnaie na eloko ezati eloko malonge ezati ezana bato komona ka azati ba t-shirt ya simple t-shirt kaka ya simple tamu sa 5 ya $10 pantalon tamu sa $15 mutu wana simplicité tamu azape na mutu ka malongate mais organisation aza nango na vie ba planification ba investissement tamu se zebele koleka mutu oyo aza ko sala ba chantage inutile na réseaux sociaux alors boza la prida biloko oyo ya ba bling bling wana ya ba oyo eza ko briller eko sabino te bato baza ko pesa bino ba message ya mabene na ba États-Unis awa na Canada pe na Europe bango bato baza ko tinda bandeko na biso baza koya bakoya na mitambu ya deception
mboka oyo États-Unis pe eza mboka ya mabete makambo ebele ya bien ezali surtout soko zana mukanda soko zana ba permis no ya travail oko vivre bien oko sala pena ndenge olingi ba opportunité eza ebele sika po ozwa opportunité wana il faut kozala na mukanda sika ba oyo baza na mikanda bakosala mwa nyonso bino bozwa mukanda te po bobanda ko dépendre na bango eloko ezosimba na communauté na biso ya mwana e ozo okomona ke pena mutu normal oyebi ke non bino pe fo bo se stabiliser akosala mwa nyonso a détruire bino biso bakongole kaka kobebisa baninga kolinga te baninga ba évoluer alors vidéo na nga ona sala ngoka juste pona ko rappeler bino pona ko yebisa bino ke biso na poto surtout na États-Unis soki ozana mukanda te souffrance oyo ekozela yo ekoyamba yo kotoyo okozala na idete alors nga naza ko conseiller bino koya na poto eza bien koya na États-Unis eza bien makasi parce que okotanga okosala okoinvestir okobongisa pe ba famille batikali na Afrique na Congo mais eloko naza kosenga na yo soki moye eza ya kozwa mukanda zwa mukanda yaka na nzela ya propre soki oye na nzela ya propre okomona batu tuba yaka na nzela ya propre da 2 3 4 5 maximum baza deja bien établi mais ba oba yaki na nzela ya fraude baza na ba 6 ba 10 ba ezo simba te parce que mukanda baza limité na makambo ebele nga mtu na bino Gilmas o na lobaki te naza awaka pona kopesa bino ba makambo parce que eza communauté faut to sali sana oya ko se plan émission o partager o commenter so na no s'abonner oza chronique d'une place à masolo naza pe na Gilmas motivateur eza chaîne pe kuna wana eza kaka français kaka parce que ba ivoirien pe baza na posa na ngai ba camerounais ba sénégalais ba tebele baza na posa ba message ya boepe na chaîne kuna so na zuita na usala pe video kaka ya boye na français sika po bande ko nanga pe a Cameroun ya ba Côte d'Ivoire ba zala pe informé na makambo zo leka kotoyo. On se revoit très bientôt, à plus.